Na Congo bazali président Félix Abeng sanga na ko bonde la pe ba kobika. Soki ba bikite yo kende prison. Soki na bikisi bata coronavirus te. Babo kanga na prison te babo kanga na fleuve Congo. Dans na Italie on oza sire peno sire ça doit soki longi yango te babo ko na fleuve Congo en plein air mokimbezotala. Amenga na yebisi. Da yondi ma ba risque. Te nandi ma risque te pona yebi que Jésus qui a plus que coronavirus. Je suis prêt et on peut sa solution à coronavirus. Coronavirus wana oyo bande ko bado kufa lelo baye bakakeno ezali nango satana yene mutu azali komela makila ya batu, makila ya ba chinois ameli, makila ya ba italien ameli, makila ya ba français azomela lelo akoti na mboka na biso azomela makila ya ba congolais. Ika okanga kashone pourquoi okanga pe matoi te. Po matoi pa kokota. Même sexe, akokota na sexe, akokota na nice. Parce que besoin ba soko sali rapport sexuel na muto ana possession ba démon, yo posu ba démon. Ça veut dire so muta na 500 démons, bo sali rapport sexuel bo kaboli 250. Donc pour nga na ko jamais combien de femmes ba benga ka to linga na tuna boy rapport, na yebi que rapport sexuel za contact ba démon. Mais obeta ngo pe moi muke. Namona ko kaina prophète Moïse Mbie makasi na mona mwanzo to figure vraiment boza bande ko biezandeni. Non, bon, ce n'est pas la première fois. Batebele baloba tokokana. Batebele bon, bakokana kaka, batebele baloba tokokana. Na bokokani penande makasi. Oui, bon, gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Donc batebele baloba tokokana. Donc c'est un peu ça ndé na uti koloba, akota na nyoso. So balobi ke bokanga kashone. Bokanga bagan, mais ba pesa pe batu basala rapport sexuel te. Po akokota pe na rapport sexuel. Po mupepe kota na nzota mwasi pe na nzota mobali. Na tomoni pe binoka ba pasteur ango pe bolingi rapport sexuel makasi tozomona makamba ba rapport ango ka crédibilité na bino ndezo beba surtout ba bilongi na bino. Ah non. Eza bongo te. Ozo zwa kashone, ozo mibate la pamba. Ozo zwa bagan, ozo komila ta pamba. Esengelo ye beloko moko. Toza na 4 démons oyo diable kotaka na 4 na bango po ba yeba ko contaminer mokili. Babenga bango Amaimo, Abaimo, Ejim, le Grand et Mogoa. Bataka na nord, sud, est, l'ouest. Bataka maboko milai, mikuse. Banyamba, bademo wana, diable contaminera bango. Soit contaminé bango, ba ozo ba esprit na ba pesi na dova. Dova a koti na médecine nyonso, même traditionnelle, même moderne, a koti. Même yo, olobi ko che kachone. Oh Gana Maboko, c'est possible pour akota na kati na yo unique makaka soki connexion à Jésus et ça na kati na yo te. Bishima, bien-aimé dans le Seigneur, le prophète Ézéchiel, l'homme de Bishima, Tobaki Selakaye, Mutumu Kwabu, Aye, Bana Congo Kinshasa, Bana France, Bana États-Unis, Bana Allemagne, Bana Canada, Bana Belgique, Bana Nzambe Nyonso dans le monde entier. Voici le prophète Ézéchiel, l'homme de Bishima. Benga Yaya, Benga Papa, vous êtes malade, vous belaka. Cirrhose de foie, cancer de l'estomac, cancer de matrice, cancer de cerveau, cancer de sein, épilepsie, diabète, rhumatisme, impuissance sexuelle, hémorroïdes, VIH/SIDA, hépatite B, faiblesse sexuelle, mobali akimayo, mwasi akimayo, apesayo 500 mètres. Hey! Olingo komisa mwasi love kilaou, papa love kilaou. Benga le prophète de Bishima, l'homme des surnaturels. Plus 243 81 61 96 772. Nalobi 00243 81 61 96 772. Benga asakola pona yo apesa yo solution na problème na yo
dans le nom du Seigneur Jésus-Christ. Bishima. Merci beaucoup, Bana Congo. Merci, Bandeko Bolanda Biso, partout à travers le monde. En tout cas, Lelo, dimanche à Lelo, Bana Congo, Bandeko tout Bolanda Biso na poto. Nazo expliqué bino que ba activité nyo surtout eza ya kokangama, ba église, même ya catholique, ya ba musulman, ba église de réveil nyo surtout eza ya kokangama parce que maladie oyo coronavirus. Et ça maladie oyo ezoboma vraiment bandeko na biso ba congolais surtout oyo boza na poto bobenga bandeko na bino bazwa makambo oyo na masekite bazwa yango na masekite po ezali koboma tozalaki bongo na 23 cas ya bandeko na biso oyo bazwaki maladie wana lobi journée ya samedi to ebakisamaki na 5 personnes babakisami tokomi na 28 personnes oyo bazali na maladie ya coronavirus. Alors coronavirus wana ezoboma. Donc ozana ndeko na yaza na Kinshasa yebisa coronavirus wana ezali maladie ya masekite parce que bandeko ebele bazotiaka ka kiteti bazotambola na babalabala bazosala ba activité normale. Na kosenga merci mingi na Fali Pupa o azwaki likanisi kitoko ke non bandeko bazana babozwi bozwa pe makanisi ya kosunga ba o bazana ngote kosunga bango batia ta ba provision na ndako po eloko ezotambusa bandeko na biso ezali nzala eleki makasi na RDC na ebite maladi atezwi nango mutu te mutu akufaka na nzala po nzala eza la base vraiment ya makambo nyonso to ebite un mois oyo tokosuka wapi Koffi Olomide alobaki ba pasteur ata basali prière 1000 fois ba problème nyonso ya ka solution bazwaka te ata basali ba prière batikala kozwa solution moko te oh reçois le miracle oh nabikisi bato maboma oh nauti kosekuisa bato bakufa maladie yango oyo ba pasteur nini akobima oyo akolongola biso maladie oyo na prière. Alors bandeko na biso ambassade ya Italie basenga nga balobi ken pia na prophète oyo akondimake mosali na nzambe oyo akondimake soki aye Italie totia pena na centre oyo totie ba maladie abiki sabango en tout cas biso toza prêt à opesa visa nazo yambela bino prophète Ezekiel oyo yandi mibakende kotia place oyo batie bandeko bazobela maladie yango surtout na Italie comme baza ebele ye akendende ko bikisa ya ko bikisa en tout cas na ebite kuna pe na Italie basengi soki ayepe amekola ta protection te ala ta protection te asala nanu 20 jours na bandeko ba na centre totala no ki bonzambe na ye yango na lobaki nazo yamba soki alobi oui lobi toke na ambassade ya Italie ba pesi visa na ye ya pepele mais kuna kolata eloko te ezala te ki akomi na aéroport prophète Ezekiel akimaki. Alors nazo yamba bino prophète Ezekiel yandimi na risque donc il y a refanda penana bato wana pendant 2 semaines na kati ya Italie. Prophète Ezekiel, bonjour. Bonjour Papa Ken. Boni. Oui, santé za vraiment malamu. Nzamba zo batela santé za malamu. Santé za pepele. Oui, santé za pepele. Ozobanga pe eloko moko te. Nazo bangi eloko te parce que nzambe wazan kati nanga aleki maladie, aleki sida, aleki cancer, aleki diabète. Nzambe azakati na yo aleki ba maladie nyo surtout. Alors maladie zo déranger biso ezaka coronavirus. Tomoni yo yembangwa pona kolobela lisolo yango. Bandeko na biso pe ya Italie balobi mosali nzambo amoni akopesa solution visa eza wana ya ofele babiye ofele chambre hotel na wezaka place bafandisi ba maladie ya coronavirus. Na habite prophète koloba nini na message bandeko na biso ya Italie bapesi. Vraiment na koyebisa na bandeko nyonso balanda biso na Italie bayebe eloko moko ke coronavirus ezali démon. Parce que dans la Bible, biye soazo yebisa na ba disciple na ye na Matthieu chapitre 10, alobi bokende ko longola ba maladie sous forme ya ba démon na kata banzota batu. Et puis tant wa yebisi ba kende ba disciple ba kei ba kuti batu bazobela.
je pense que coronavirus peut zalaki. Pour maladie wana eza ba maladie moko bandi pe lelo te, même ba choléra, même ba diabète, ba cancer, eza ba maladie akala, ba maladie du rein, des reins eza ba maladie moko akala. Et puis Yesu apesi bango disciple nguya lobi bo kende bo longola ba maladie na banzoto abatu. Donc coronavirus batu zenga ba ebelo komoko. Tozana elo ba bengi corona. Corona yingolo ba couronné. Virus ezali démon. Donc ce qui toko ko définir ango e yingolo ba couronner un démon. Or, on peut couronner un démon par le sang. Parce que le monde, il y a diable, ils allaient constituer dans makila. Donc, le monde de Satan, ils allaient constituer dans makila. Donc, coronavirus, wana oyo bande ko bado kufa lelo, baye bakakeno, ils allaient nango satana, yene mutu azali komela makila ya batu, makila ya ba chinois ameli, makila ya ba italien ameli, makila ya ba français azomela, lelo akoti na mboka na biso azomela makila ya ba congolais. Bana poto, bana le monde entier, à partir il y a le 1er novembre. Tala cadre kitoko, oye sengeli yo se détendre na ba weekend oyo. Yango yo! Chez Jongade, ba tieli bino bilubu ya kitoko, c'est-à-dire awa, ambiance zali kolala ya malonga na ndenge ya 2 fois te. Po bazali kotumba, ntaba ya elengi makasi, ngulu oyo ko sepela nango, pe poulet na ndenge ya 2 fois te, ndenge kaka buzali komone zali kotumbama na kwanga ya banteke. Pe ne lokwa malili ekosala likambo na kati ya nzoto kasi chez Jonga 2 ezali kofonga makaka chaque week-end, c'est-à-dire vendredi à partir ya 16h-5h, samedi à partir ya 12h-5h, pe dimanche de 12h à 3h du matin. Babosani binote tango oye chez Jonga 2 okosepela parce que oza kolia ntaba, oza kolia ngulu, oza kolia poulet na musique ya elengi. Lokola mokolo ya vendredi bobarna kozwa artiste lokola Suzuki Luzubu 4x4 ye muto banda ko beta pe mokolo ya samedi bokozwa les amis des amis bangonde bakosepelisa bino na bagurumba ya kitoko pe mokolo ya dimanche bokozwa Emile alias de Mingongo yende mutu abanda ko buka bino pandi na ba danse ya elengi pona bino bato bozali na posa ya kofete anniversaire mariage to cérémonie moko boye bokoki kobenga na numéro oyo +33 63 54 75 181. Chez Jonga 2 awa soko ye okozwa service ya kitoko pe ya malonga po ambiance ezali kolala nde awa c'est naturel soin. Yango ngai tant que prophète en Zambé, na yena ba solution, na yena ba remède et puis na yena solution. Na yena solution. Za tout près ya ko bundisa pena maladie wana pe kufa. Naza tout près parce que na yebi que eza démon. Ngai na osenga même na l'état congolais, so ba kolinga loko ba l'état te kokende mingi kokende musika na l'état te. Moni émission awa to na kati ya pitopa le fimbu na fimbu. Awa eza makambu ondimi defi na yo toke to sengeli yo ndenge basengi o mati avio kei po kofiolo mide aloba boyaka ko distraire bandimi awa na ba télévision bandeko na biso Italie balobi kuna batu bazokufa ba plus de 500 personnes et quelques par jour. Est-ce que ça tout près à kokende ba mema on a centre au place bandeko baza on a ta protection te l'autre côté po bazo luka mosali nzambe o aza tout près. Est-ce que oza tout près na kondima na yo ke okokende par rapport à défi au bandeko na so Italie ba pesi nazali tout près ya kokende so ba pesa nga visa na ke na Italie na kokende na ko détruire maladie ya coronavirus parce que eza première fois te to détruire maladie ya coronavirus po eza na ba maladie contaminée be contagieuse biso to simbaka ndeti maladie oyo ba bengi na kombo ya maladie ya PC to bikisaka ngo maladie ba bengi na kombo ya mbasu to bikisaka ngo ba image ezali to relaxanga ta na prochaine émission maladie oyo ba bengi na kombo ba maladie ta sida na bikisa ba ta sida ba maladie presque belé donc ngana koke oza tout prena mema en place bandeko obikisa na ba na Kinshasa problème ezate naza près même so le bateau kende siko to kende na ensemble la pona bango pi bakobika coronavirus eza démon eza démon bato senge lobi batia yo wana place batia bango pena na centre to banda na Kinshasa wake olata eloko to olata gante ke ofanda na bango ta une semaine. Est-ce que on dit ma condition papa Jésus-Christ a l'équipe coronavirus et puis nazo yebisa coronavirus na yebi koza démon
yeba ke na Congo awa il y a des véritables hommes de Dieu. Ceux qui ba véritables hommes de Dieu ba na Congo, tu dis que y a faux peu basé belé, mais je suis parmi de véritables hommes de Dieu. Na dit que yo corona awa na Congo o mila makila ba te belete. Toza na yo awa. Ndenga bomi na Italie, ndenga bomi na France, et ça ndenga bomi na Congo. Tu comme na 28 personnes yo zolo ba mila makila kende belete mon frère Nzambe. Nga na zo biso ke makambo même à coronavirus est politisé. Est-ce que tu as ba preuve que il y a 28 personnes? On n'a pas de preuves et puis tout le monde peut battre en côté. Mais si réellement maladie on est ali, nga naza prêt ba konzamboka bazolanda. Ba bengisa yo. Na kokende na bopito na bonde la coronavirus aussi là. En tout cas, prophète Ézéchiel asengi ndeko na biso papi Kamwasi yo mutozalaka na ministre de santé ndeko na biso asengi kamona nkamba bolakisa ye bato bazobela bato bazana ba centre ye akende atia loboko na Nzambe solution wana esila na RDC solution wana esila. Alors comme ya ndimi ke partout au barobengisa ye ya koya na aondimela Nzambe na ye ke kakosilisa bon na yebite po vie na nga mopa wase aloba ke ba pasteur baza batu bazoya ko distraire population pasteur azoya kaka ona ko bikisa mais to mona na nous place solution ezo mate. Alors nga na kosala par tous les moyens ndeko na nga papi Kamwasi na si ozolanda numéro ya prophète Ézéchiel ezana likolo il est clair ki tiela biso pena numéro wana kozangisa kutu te lelo pe soki babengisi yo soki na tu échoué kuna sikoso no ezani. Papa, naebi ke Yesu Masia aza capable ya nyonso. Yesu Masia ata mo coronavirus bisika zali ayebi ke non mutu wana na ko atteindre te. Bato bala tabakash ne, baola tanga na otambola sans cash ne, na otambola presque na mutu. Non, ce n'est pas la première fois papa. Na vani na ba maladie contagieuse, na vani na bango, ba maladie APC, ba diabète, sida, ba nil, na vani na bango na lié na bango, ba maladie o ba benga ndeti, o ba benga ba chiba ou na vani na batabo na prier pour na bango. Na vani na batu oyo ba maladie oyo e ba ko ba maladie oyo bukaka bato moni au même hôpital babi ke miku eza bien mais nzoto neza ko buka na vani na bango. J'ai prié pour des maladies contagieuses na tika jamais on a contaminé parce que na ebi ke une maladie c'est un démon. Une maladie c'est un démon parce que bato sengeli ba yeba maladie o bozomo na coronavirus en réalité ça coronavirus ité maladie o bozomo na coronavirus ezali dova kombo na ye dova mindelende ba benga ye coronavirus mais eza dova mais uti kuna yosiko kombo ya dova no zolango wapi. Je suis un prophète parce que un prophète esengeli nzamba banda relaxer ba makambo miso mutu zo mona te. Vous comprenez? Lelo zo mona bato ba yeba signification d'être oyote. Omoni koto, omoni signification on a uti ko dessiner oyo. Soko tamboli na ba pharmacie nyonso omona signification oyo. O ba benga ngoyo cavalier de la mort na ba pharmacie nyonso. Cavalier de la mort eza nini? Koto na hôtel semble bisika coronavirus e outi. Omoni coupe oyo ezo représenter mutu. Serpent oyo ezo représenter diable. Siko tango batia ngo na ba pharmacie engi koloba na kata coupe oyo eza na matière, eza na médicament. Siko nyoka oyo musala nezali komela élément oyo eza na kati ya coupe. Ça veut dire tant mutaka somba kisi. Kisi wana ekoki ko travailler soit ekoki ko travailler te. So kisi wana e travailler te, cela veut dire nyoka oyo akoti ameli puissance va na kati ya médicament ou bien maladie oyo ezangili kisi. Vous comprenez? Mais so kisi ko nyoka oyo akoki ko amélie matière wana et ngolo bakeno mutu wana ko bikate. Donc c'est la même chose coronavirus et ngolo ba maladie oyo ezangela kisi. Ça veut dire que il y a un serpent oyo azoko yeba kosala de la sorte que médicament moko emonana na kata ba patiente babenga ngo pentacle de la mort. Ce que muta gerango ezana démon comme ne dova. Donc dova wana yoza prêt à ko détruire dova. Ngana za prêt à ko détruire dova wana kombo na ye coronavirus. Vrai nom ezali dova. Na on a prêt à ko détruire. Yango na memeli bana poto nyonso solution. Na oyebisa bango ndeni bako sala surtout bande konanga ba mes condoléances vraiment na bino boza na Italie ba baza na Chine bozo kufa pamba prophète aye na solution pour na bino na oyebisa bino même afin solution ni oye na ngoko prophète solution problème belé le ka na mboko tozo ta solution moko te yo ye na solution net nini yango papa omoni na mboka na biso batunde ba konzi ba entouré na batalokuta mais ba vrai homme de Dieu yango monanga na défiaka
tous les nganga, tous les féticheurs, tous les moutouakisi, et puis même makambo musiciens profanes bazoloba, c'est nous le pasteur qui distrait les peuples de Dieu. Non, et ça ba pasteur au bango ba kutanana bango na ba boîte de nuit na ba hôtel, ba melana bango masanga ba boki, bango nde mutu ba kolobela. Mais biso nous sommes de véritables hommes de Dieu, oh tozo défendre combat Jésus-Christ. Et on a dit je suis prêt et on peut sa solution à coronavirus. Merci beaucoup. Soki ozokosa c'est que nzambe na yo zokosa ngai te au nom de Jésus. Soki po zoloba solo en tout cas ekosala biso bien obikisa batu pe ekosala bien. Musala o bandi yango na nini? Vraiment, Moussalo na bandiango d'abord Kosala Nzambe Bimelanga na 17 ans et Zalaki na 2010 Nzamba Bimelanga après sanga mission comme on a Bertin Nzamba bi apata lelo comme on koma Ezekiel pour na pesi yo mission et puis na kata ministère na yo okutana ba maladie oyo ezangela kisi et puis tant osambe la solution koya donc c'était ça na bandiango na 2010 ti lelo to comme na 2020 nazo sala Nzambe kaka na domaine ya prophétie. Voilà, alors, Bandeko Bozolanda biso ebele, prophète asengi na gouvernement congolais, azoyo kakaka, banombo ya bato bazobela me, azana besoin mona bango, assemble la bango, po biso pe tozoyo kakaka, ndenge na ba information ba pays mususu bazoloba, na bamboka ba moibo po malade yango pezwa mutu, eza mwa pasi po vivre awa, mais tozoyo kabaka yango ezali awa, ezoboma pe, ebomaki ndeko na biso moko peleki ya ministre, moko ya munene ya mboko yo. Donc, biso pe tozo kango kaka ndenge tozo kama to senga ka bomi batela kaka. Alors, mosali na Nzambe batu o bazolanda biso congolais toza vraiment ebele hein. Toza ebele na si ozo convaincre pe mitema ya batu ebele. Mitema batu ebele pe za na kati ya doute. Est-ce que lelo soki makambo zolo beza ya solo? Soki lelo bikisi batu na habité place nini tokotia na Congo mais ce que ça m'a embrouillé le côté oyo yeka kaposa la succès na internet. Ozomo ateke lobby pe ministère no kokufa. Je suis prêt. Babi moi na soso so moi na vimbi na nzungu seke mama nazali. Donc cela veut dire que so moi na zolo babi na yebi muto asimbanga. Ah na yebi nganga no azansi. Te nganga na ngate le Seigneur Jésus-Christ azana se. Ozo komisa nganga ka Seigneur Jésus-Christ. Ngai na mokili oyo eyana nganga moko ta ko koisanga kao ezana nganga moko te pe akokimisanga mbangu parce que na yebi bisika na telemaka Yesu Masia yango nazobisa bato baolanda nga mutualité misunga yo moko misunga tokate mutilinga la tezake yo moko misunga nga déjà na sadere nela sabwe na kokina nga Turquie Suède nga na Suède mame na salefo na kamaladi na bela kaponga na sina sadere la pétrolière Grâce Mandela. Voilà misunga ya Grâce Mandela la pétrolière quoi donc ngai na sina sadere et pour ministère na matu baza pe kuna na kosenga bukende kuna parce que ngai mo na sina sadere na ba ministère na ngai misunga ya Grâce Mandela la pétrolière. Misunga ezali mutuelle na biso ya santé ngai moko na ba ministère na nga toza déjà na kati ya misunga ekopesa yo soin en cas de problème na mboka so pe sengi bima libanda et bimisio kaka misunga ya mama Grâce Mandela. Bandeko misunga ezali kokatela mutulinga la te ezali mutuelle de santé oyo epesameli na batu nyonso employé to non employé mutu nyonso oyo akoki kaka contribuer na mbongo mukie na fin du mois po ete mokolo akobela misunga ezwa soin na ye na bahôpitaux nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, to Inde, kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin Nzambe akamati molimo na ye misunga akosokipe na mort na corbillard ate bandeko bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo po ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta na misunga ta santé c'est ta vie. Ozozwa kashone ozomibatela pamba ozozwa bagan ozo komilata pamba esengelo yebeloko moko toza na 4 démons oyo diable bakotaka na kati na bango po bayeba ko contaminer mokili babenga bango amaimo
Amaimo, Abaimo, Ejim, le Grand et Mogoa. Badagana nord, sud, est, l'ouest. Badagama boko milai, mikuse. Banyamba, bademo wana, dia ba contaminera bango. Soit contaminé bango, bango ba ozo ba esprit na ba pesi na dova. Dova a koti na médecine nyonso, même traditionnelle, même moderne, a koti. Même yo, olobi ko tche kachone. Oh, Gana Maboko, c'est possible pour akota na kati na yo, uniquement kaka soki connexion à Jésus, et ça na kati na yo te. Donc, kachone wana, na baga wana, eza inutile. Parce que 4 démons na bazo gérer moto, mabele, moupepe, et puis maï. Donc, ba okota partir à moupepe. Parce que si on moupepe, koto ata na souki, ata la matoi. Ya wana webi sabango, tan okanga kachone, pourquoi okanga pe matoi te? Pour matoi pa kokota. Même sexe, akokota na sexe, akokota na nice, a contaminé pe. Donc, ça ne sert à rien. Akokota na sexe, akokota pe na nice. Akokota ni pour moupepe kota na sexe. Et kota pe na nice. Mais obi ah nzambo expliquenga mais na mona kokai na prophète Moïse Mbie makasi na mona mwanzo to figure vraiment bozaba ndeko biezandeni. Non non, bon, ce n'est pas la première fois. Batebele baloba to kokana. Batebele bon bat kokana kaka, batebele baloba to kokana. Na bokokani penande makasi. Oui, bon, gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Donc, donc c'est un peu ça na uti koloba akota na nyosuro so balobi ke bokanga kachone bokanga bagan mais ba pesa pe batu basala rapport sexuel te po bakota akokota pe na rapport sexuel po mupepe kota na nzota mwasi pe na nzota mobali na tomoni pe bino ka ba pasteur ango pe bolingi rapport sexuel makasi tozomona makamba ba rapport ango ka crédibilité na bino ndezo beba surtout ba bilongi na bino. Ah non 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 et ça bon côté bon. Rapport sexuel, muto alinyango mingi, eza muto ayebiango te. Rapport sexuel, eza contact ma casse au bas démon bakotaka. Donc eza geste sentimental mais ekotaka ba esprit belé. Lelo ba via ba te belé eza détruit à partir rapport sexuel. Parce que plus besoin ba soko sali rapport sexuel na muto ana possession ba démon, yo posu ba démon. Ça veut dire so muto ana 500 démons, bo sali rapport sexuel bo kaboli 250 250. Donc pour ngana ko jamais combien de femmes ba benga ka to lingana tu na boy rapport, na ebi que rapport sexuel eza contact ba démon. Mais obeta yango pe moi muke. Non, eza nango makambo ya ba sentiment mokili. Alors, mosal na Nzambe ozo senga ke no boko prier les maladies ya coronavirus wana po esila. Ozomona te ke ngana douter moi muke po boyokani entre bino na bino pe ba pasteur ezala penate. Bon, ezali nakolobani c'est le signe du temps de la fin. Bibezo ba mutu na mutazana ba croyance na ye. Donc koyo kana penza nakoloba ce n'est pas vraiment ça mais ba tozala mina ba croyance. Attendez na lo ba besoin ba pasteur msu ba douter. Ba ondima spiritualité te, ba ondima médecine. Oh contre hygiène, il faut ka komi batela. Mais ngelo na yebi ke c'est un démon. Démon pour na c'est la vie de la sanctification. Yango bato baza na Italie. So moni mutu aza atteint na coronavirus pa kufi. C'est que monta molimo mo santé za na kati na ité. Il faut muta rempli du Saint-Esprit parce que na kata nsota mutu tozaka na enveloppe mo ba benga ngo itérique. Pour nsota mutu ezaka eza na miniature ya 7 mais toza divisé en 3 parties. Sanga na soki muta kufi c'est que donc soki mutu akufi c'est que monta molimo mo santé za na kati na ité. Mais même Jésus est moko pa kufara et pas Nzambe liweza normal mutu era botami toza na 3 événements naître vivre et mourir. Na habité soki mutu akufi c'est que nini Nzambe za kati na ité c'est que Jésus pas zaki mwana Nzambe te. Bon, Jésus alonga liwa. Cela veut dire so mutu akufi na coronavirus. Liwa moko o Nzamba lingi te a décidé te mais muta kufika coronavirus et bendié. Ça veut dire que cet homme là n'a pas le fait de Dieu. Donc mutu normal et na ba nous sommes na coronavirus mabiki nango. Muso azui yango akufi. Ça veut dire que mutu wana tana ye si soit aza la protection à Saint-Esprit. Donc mutu na protection à Saint-Esprit, c'est difficile pour coronavirus se joyer parce que Nzamba za na kate onction za na kate c'est na ba bébé ba kufa na baza na onction à Saint-Esprit. Et ça problème il y a progéniture parce que bébé mutabate la kai mingi za maman na et puis mutafonga la porte za maman na. Ce que za na mwana ozo exposer mwana ozo tia mwana na serma kila Jésus-Christ était c'est facile coronavirus et atteindre. Merci beaucoup. Alors ba précaution ni bozwa ba mesure ni bozwa yo zwi likanisi malamu ngape na nazo appuyer yo oza likanisi moko bien malgré to poser ba question boyebika émission sengaka mo ba question mais likanisi ozo eza bien ya okende kosambela pona bandeko na biso baza maladi wana ozo senga pe soki maladi yango eza na Kinshasa awa bala kisabiso bato yango baza wapi po tozomona na Kingasani to ana témoignage te
partout na Kinshasa to na témoignage te témoignage mingi ezaka autaki poto tozoluka toyeba na quartier nini pe ba malade yango sezui batu na toyoki yango te ndenga pe nazoka kaka maintenant toyebi te faut kolande l'information. Alors est-ce que beaucoup ça démarche te bino ba pasteur nyonso bosangana pona ko prier les malades yango peut-être? Oui, bon, démarche ezali pour na homme de Dieu au bakolinga, ba joindre ngai prophète Ézéchiel et puis na ozalawana loyal pour na ko communiquer bango message ndenge pe na ko communiquer na bandeko ba landa biso na internet nini bako sala po ba la protéger na démon oyo kombo na edova mais mindele ba benge coronavirus. Donc message ezali yango na osenga na batu nyonso oza na Italie. D'habitude son a sa méthode wana? Non, ngan basenga ki balobi wa monike azala tout pour ya kendo biki sabatu na prière. Visa za ofele, visa za ya ofele, ba futelo billet ya ofele o kende mais à condition ofanda na bango pendant une semaine bien 10 jours bakobika nde yo za libérer. So po yo po okufa na kati. Ah prophète tozangi okaka a ozo asire biso ke okokende. Soki komi makambo ba peso visa to komi ko luka yo prophète po biso to be loka na miko que visa prophète eza tout pe prophète akimi to be lango kaka na micro oza tout prêt oui ngana za nga prêt na yebi ke eza démon yemo coronavirus yemo ka yebi ke non baza 5000 personnes ya batie ba na centre munene siko yo kende sa bagan papa na ko sambela pona batu wana bakobika na yebi nzambe ngana ndimela. O signé maramba minene boy. Mais ezala maladie morote kokana na Jésus. Ngana biso ke bakobika. So na Congo bazali président Félix abeng sanga na ko bonde la pe bakobika. Soki babiki te yo kende prison. Soki na biki si bata coronavirus te. Baboka ngako na prison te baboka ngana fleuve Congo. Dans na Italie on za sir pe no sir ça doit soki longi yango te babwa ko na fleuve Congo en plein air mokimbo mbezotal. Amenga na yebisiot. Da on ma risque. Te nandi ma risque te pona yebi que Jésus qui a plus que coronavirus. Ngana osenga babwa ko na mer rouge. Problème ezate. Na okota na mer rouge. Oza prophète alboso zondi ma makambo difficile. Wana soki babwaki nga na mer rouge c'est que Jésus pe babwaka ye po Jésus qui za na nguya te. Yonda soki ndondi ma makambo na Jésus qui sana ayebiso o sala ba défi na te. Jésus apesi nga mandat. Alobi na Marc 16 abibo ke no bondela pona bato bazo sa nini bazobela. Donc na utiliser commission à Marc 16 ko sambela pona bato bana coronavirus pe bakobika. Da soko échoué c'est que Jésus peut échouer. C'est que Jésus a échoué. Ok, merci beaucoup. Tokomi na suka, merci à Sœur Pauline Lumumba, RDC Monde. Venanga Louison Mbata, Prince Yaweli, Koko Arafati Makizembe, na osenga bandeko tu ya Chine, bandeko tu ya Italie, bandeko ya États-Unis, mutu andimi ami bonza, mbeka pona bino pona maladie ya coronavirus, coronavirus, yeyo prophète Ézéchiel. Donc andimi pena ke akufa soki ya bikisi maladi ote andimi akufa na ye amikachwa na ye depuis na sala ba émission na mokili na on mona maramba boete mutandimi baba kene kuuzi. Alors prophète liloba suke koza la nini pona asir ba lundi mardi mercredi awa ba kobengisa yo pona visa Italie obanga te nazo seka parce que nayebi ke nzambe ngana ndimela za makasi liloba suke ezali pona batu nyonso parce que nayebi te so na opesa ba formule ou bien na zela na koma kuna il faut koma kuna na bombi formule pona protection ya coronavirus ngana osenga so za pre sa prophète même na Italie na koya na kocha matambe na Italie wana to obikisa coronavirus na ete ko lukabez nayebi nzambe ngana ndimela coronavirus a le côté devant Jésus. Et puis na yebisio coronavirus awa na Congo o mela makila ndongo melaki na bamboka msuste. Ah il y a des véritables hommes de Dieu netinga naza parmi ba hommes de Dieu l'homme de Bishima na bina défier yo au nom puissant de Jésus-Christ au simba famille abana nzambe te. Donc liloba suka na ko loba yangwana. Merci na sepelika ndengo lobi amen tepo amen to yo kangoka jour yo ko biki sabatu. Ba église na bino pezo funga makaka te ha. Yo po kimika makambo coronavirus angoti. Yo pe lelo dimanche funga pe église te.
Bon, ezali loi ya mokonzi mboka ndenga monaki pona mesure d'hygiène ndenge balobaki bakanga ba église. Bon, nga pona ngai décision wana ekoki kozala bon, pona nga 100% vraiment 80% za bien té pona ba église kanga parce que ça esprit esengeli ba église za la ouvert pour ba église sambela afin que maladie wana to bundisango spirituellement. Bango lokola bango siko tomoni bandeko msupe ba déclarer baza badim na bango malgré église et ça la te mais baza a besoin chaque dimanche ba mesana ko pesa mabonza msu bandimi na pe bazo regretter que mbongo na biso mabonza ifala ki to pesa atako to koti église te to sambe na ndako ba ko pesa ngo na canalisation nini. Bon, bah, na yo ki ba pasteur ebele bazo utiliser ba réseau ya ba bancaire ndeti ba oui ba M-Pesa ba Airtel Money tout Orange Money ba selango et na moni pasteur moko ache en direct à Facebook abi pour toutes les offrandes envoyées par M-Pesa tout hein moi yo pe yaka kona te ngana sali lelo kilte kasi ba ko tindelo ka mabonza kuna to émission bandimi ba Holanda. Bon, nga penda na basé trop na offrande te, nga na basé sur l'âme de la personne. Yango moni dimanche oyo nga na yende na fimbu pona ko pesa bana nzambe vérité mais il y a des pasteurs. Bongo so oboy na mbongo. Bon, mbongo to bandimi na ba bezo batina mbongo na M-Pesa mosana nzambe. Te, to boy mbongo te, mbongo pe dara ministère, mais to rocha lo koso na mbongo na volonté na bango. Ba pesa on a volonté na bango, mais pas ces gens que non, il y a des pasteurs au ba vivre la ramabonza. C'est ça le grand problème. Bongo yo pas que pasteur au sala musana. Nga d'abord na bana o ba bika na ministère na nga ba ko linga tena la nga lobi pa ministère na yo musala nini osala ka o ekotela ko mbongo emsupe ministère ngo soki kufia soki maladie o pesali na ne peut-être bozoki pe bampiaker boteki pe bakar botambo nango. Bon ngai bon je ne crois pas même soki ba beti ata une année ata ba korobo ba ole sabiso mais moi c'est que je sais Dieu est vivant mbongo ezali a rosunga biso d'une manière pesa kwa mesa la direct. Bon, tu vois, yango te bana nzambe ba osunga. Donc ba otinda moi quelque chose atana M-Pesa atana Orange. Ce n'est pas d'un péché. Bana nzambe alinga pasteur nela la penza la te. Oui, ago lingate. Pasteur ala la nzala ago lingate. Yango to sengi mesure wana vraiment ba ba ko modifier un peu moins muke. Soki le ba ki 4 mois so ekoki bon. Ba ko fongola biso. Merci Ler Clark, merci Alain de BCBG. Merci à Robaz Salon les millionnaires. Tout ce qu'on a. Merci.